Malamu na mabota na bino nyonso bozi occasion ya kolanda Quelle Boule Mag ya dernier jour ya année 2025 tika kimia e umena mabota na bino. Tofungola Quelle Boule ya lelo pona koyebisa bino ke jour J-1 kasi kuna na zandu eza ya koyinda na ndenge ya kosakana te Quelle Boule Mag esali bino constat oyo. Le 31 décembre, Niata Mouninga Senga pardon et po. Et comme le cola, match à Léopard na Maroc, Moutinho Sazo Linga Kota. L'obez ali final. Nani yako kota nana kotikala. Bino moko bebi réalité Kinshasa, ba para bazala suna bambongo te, ba maman ba komaka ba troteka. Soki nzombo le soir ekoti le 30 topo super MP sato orange manito tellement ekote le Natasha e. Fongola compte na o, na tindilo mo 100 000. Igo e, fongola chombo na yo, na tindikeli mo $50. Igo tele, lobi le premier tona ba rendez-vous na ba chiki tona ba beya. Donc, il faut na kota zandu na Louvre kono na lac Moero, na luka mo t-shirt ya $10, na luka mo pantalon, na luka na pantalon mo ya sac ya $15. Basket na makolo ratakate, to pe na pe fermer na zwi catch na ngana kala na zongel don na nika ngoka makasi. Na ngelisi yango, na pochango na semaine no na chongo pepsodon engala po. Tangu na kozala na bar, na manzonzo, batu ba santike Igo a telemaki. Natasha pe a telemaki. Pe ba kabelo mati. Kendo senga te ya baninga. Shita sima kota ba mama tombola e. Okobi misapena libaya moko o mundele ane ya kokwa lataki. Sokoli yango pe bien. Ope si mettre tailleur a sima. A ben yango zimo forme. Nana oyeba. Oyeba te. Batu nyonso awa. Kinshasa mobimba. Baza ana kata zan. Kota batala yo. Bonne année! Heke yo! Ndenge moko pe na Congo Central kuna tosali constant ndenge nini bato bazo se préparer pour na ba fête ya Nouvel An. Caméra ya Quelle Boule Mag kiti na ville ya Boma na province ya Congo Central po na kosala constant na veille ya bonne année ndenge nini mouvement ezotambola kasi na kokota na biso tokoti na wenze ba mama bazolela se kolela surtout ba commerçant balobi moite biloko ezoteka mate bazo comprendre te soki eza nini mbongo na maboko bato pe ezate tokoti na mulongo ya makemba tokuti ata client moko te bango na bango bavandi kaka baobeta masolo tokende na ranger ya basoso na ba poisson ndenge moko biloko kutu elembi esili na malili ata client moko te bazaka kawana bango na bango masolo eke ezongi kote kaka ya baketch na tombola nde tokuti quelques personnes bazopona mwa ba père a ketch pona kokende kolatisa bana yoka ndenge ba commerçant baleli kilo tolia te poto za la crise mondiale mbongo ezate na bato bazolela biso ta bato bazolela biso ba commerçant ma toteka bien ezate donc tozolela penza po toteka katika toteka on est fils sur le fils aérien on est zaka lupemba penza to mona ngote penza yango ezalaka nini o chaque année soki okoti na wenze ezalaka kaka nzembo moko ba commerçant kolela na kolela biloko ezotambola te ezotekama te mais okomona bana nyonso balati bilamba sika pardon bonne année yaka na makamu nango Ministre ya communication pe média Patrick Mouya Yakate Mbwena veut pas ma économie Daniel Mukoko Samba bazalaki bongo devant ba professionnel ya média pona kolobela makambo etali accord ya Washington sur le plan économique. Porte-parole, il y a gouvernement, pas ministre, il y a communication média et excellence Patrick Mouyaya. Bondi Melanga Kazalaki Bongo, Navis ministre, il y a économie et excellence Daniel Mukoko Samba. Oyo, mingi na kati ya masolo na bango awa devant presse nationale. Ba lobela ki makambo etali, ba accord oyo République démocratique du Congo a outé ko signé kuna na Washington. Surtout mingi awa ba lobela ki makambo etali économie pe sécurité ya kosamba te po mingi baza ko mona yango flou yoko communication oyo. Ezande makambo Congo. Siko Congo ngo. Est-ce que koza na ba président Misato? Koza na président Misato te? Et vous avez un président Moko. Vous avez un parlement Moko. Vous avez un gouvernement Moko.
Donc makambo a lokola biso to lingi bango biso to lingi bango te. Boyo ozo kabola donc ozo kabola mboka ou bien po ngana lingi omoni likambo ya eloko wana yaka mingi po soto bani makambo to bando kotsa mo ya régime. Anga régime on a lingi yango te. Siko lingi régime on a te. Oh. Bon mboka ezaka mboka batambusa yango ndenge mboka batambusa yango président ezali parlement ezali gouvernement ezali toza pe na démocratie toza pe na démocratie président azawana avanda wana pour l'éternité te ba élection yaka hein élection yé ba changer to ndenge to changera ba député ndenge to changera ba sénateur so pe ba nani parlement échanger gouvernement peut changer to tika na makambo wana yako kabola wana o bato ba contribuer so za contribuer so donc za contre Congo tout simplement za contre Congo boyende ezalaka tobandi ete ndenge bapoliticien na biso balobi bacongolais bacomprendre mpo bacongolais baboyi lobi nango ekoma o voici voilà mais tozotala mpe tozozimele akor yango heke yo président ya SID pe opposant Martin Fayulu asali message de vœux pour na bacongolais nyonso bolanda nini alobi. Jour J moins 1 pour Congolais bakota na année ya sika 2026. Nde ezali occasion pona Martin Fayulu Madidi président national ya SID. Asali message pona ba Congolais nyonso partout bozali. Atalisi ke République démocratique du Congo ezo traverser ba situation moko très grave surtout côté sécuritaire économique ya ko sambate. Martin Fayulu Madidi a brossé situation nyonso ya mboka pe a insisté na ba Congolais message ya makasi ya kafu kafu pour l'année 2026. Yoke lokoyo touché par les phénomènes Mobondo. La nation partage votre douleur. Votre souffrance ne doit plus être ignorée. Mes chers compatriotes, en cette fin d'année 2025, la République démocratique du Congo, notre pays, traverse l'une des crises les plus graves de son histoire. Notre pays est agressé. Notre souveraineté est menacée. Notre peuple est abandonné. 7 ans après les hold-up électoraux de 2018, le temps est venu de rappeler la vérité sans détour. Le compromis politique entre Joseph Kabila et Félix Tshisekedi a échoué. La prétendue passation civilisée du pouvoir n'a produit ni paix, ni stabilité, ni cohésion nationale. Elle a affaibli l'État, fragilisé nos institutions et ouvert la voie aux ennemis de la République. Chères Congolaises, chers Congolais, le temps de la résignation est révolu. Le temps du mensonge est terminé. Le temps de la peur doit prendre fin. Aujourd'hui, les faits sont implacables. Plus de 8 millions de Congolais sont déplacés sur leur propre sol. Des millions vivent comme réfugiés. Plus de 3/4 de notre population peinent à se nourrir chaque jour. Et notre nation continue de pleurer des millions de vies fauchées par des guerres imposées, notamment par l'agression rwandaise et ougandaise. Ce drame n'est ni une fatalité, ni une malédiction. Il est le résultat de la convoitise étrangère, mais aussi de choix politiques irresponsables, des compromissions honteuses et de l'abandon de la volonté populaire. Un État qui trahit le vote du peuple devient faible. Hekeyo DG Asnel, docteur, ingénieur, professeur Teddy Luamba apesaki ba moto na ba agent na ye nyonso pona kolandela makambo etali courant surtout mingi bakitaka sur terrain. na se ya kafumba kata ya moi ya le 30 décembre oyo
bondimelanga nde geste ya monene oyo ezali mpona kosunga baagent ya SNEL surtout mpona kokoma noki kokende kosala mosala soki bazwi panne. Bondimelanga ke na sous-station ya Limete nde directeur général ya SNEL le professeur, docteur, ingénieur Teddy Luamba asalaki bongo remise officielle ya balo ya bamoto DT destiné na ba équipe technique oyo ezali affecté po na ba cabine nyonso électrique oyo ezali na vision ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Faci Beton ya kosala bongo électricité ezala bongo levé ya développement un droit accessible epai ya bakongole nyonso. Lelo ya kosamba te surtout likambo ya kotambola na nzela bambouteillage ezali kilikili bamoto oyo eye korépondre na baréalité wana e korenforcer efficacité sur terrain ya kosamba te ndenge directeur général a précisé. Nous sommes toujours dans la matérialisation de la vision du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo qui veut que la desserte en électricité puisse être une priorité pour les Congolais. À ce titre, la SNEL est en train de faire le tout pour satisfaire sa clientèle et par ça, ça passe par l'amélioration de la qualité des services. Et aujourd'hui, vous savez que la mobilité pose un grand problème, mais ces motos ici permettront d'être plus efficaces. Nous nous adaptons aux conditions sociales et nous adaptons aussi nos conditions de travail à cela. C'est à ce titre-là aujourd'hui que nous avons remis un gros lot pour l'ensemble du territoire national. Ça veut dire que tant pour Kinshasa que les provinces, ils seront bénéficiaires de cette mobilité. Kinshasa tina ba province nyonso zone moko te bakobosa na bondi benangai dotation ya bamoto ezali dynamique nationale oyo surtout pona likametali modernisation proximité na ba usager pe amélioration ko continuer na ba conditions de travail ya ba personnel et technique à travers geste oyo SNEL azo confirmer volonté na ye ya koagir ya ko innover pe ya ko répondre concrètement na batante nyonso ya bakongolais po na sima ya baminda nyonso bomone pelaka pelalele équipe ya technique très engagée ezalaka na sima wana désormais ba problème na bakabili mikolo abu opia po ba agent technique ya SNEL bazwi ba moto soki ka bayoki pan kanyanyanya mvu tokekisele wa bakei boye nde ezalaka papa Teddy Luamba lisu ya Faci yoloba mingi te mosala nde heke yo. Message de vœux pour l'année 2026. Na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Faci Beton ndenge bakino ba mesana minko benga ye. Excellence Monsieur le Président de la République démocratique du Congo. Au nom ya bureau central ya coordination na ba personnel nyonso tozali na honneur ya ko présenter bino pe na famille pe na ensemble ya population congolaise ba vœux le plus sincère ya santé, ya bonheur, ya prospérité na occasion ya nouvel an Oyo 2026. Na saisir opportunité Oyo pour na ko saluer admiration pe leadership na yo pe surtout engagement constant bien-être ya population congolaise notamment surtout na période Oyo ya pasi espoir pe détermination ezali na rendez-vous surtout na makambetali processus ya sécurisation ya partie est ya République démocratique du Congo. Nazali ko réitérer serment ya komema à bon port vision éclairée ya mission ya matérialisation ya développement ya grande nation Oyo à travers notamment vaste programme ya développement à la base ya programme ya 145 territoires. 2026 Oyo est à l'année ya succès, est à l'année ya concorde nationale, progrès économique, social, renforcement ainsi que fondation ya République unie, prospère et ouverte na mokili mobimba. Nzambe na lola apambola République démocratique du Congo, apambola Faci Ntombolo et longo na population congolaise mobimba. Message de vœux Oyo ya ba personnel nyonso ya Beseko et longo na numéro 1 nango Monsieur Jean-Mabi Mulumba. Noko Kafwa o azali bongo président ya fondation Likabo ya Motema akabola kibiloko kuna na komini ya Ngiringiri. Soki olingo yeba bolingo oyo ezalaka epai ya bakongolais
yaka kotala yango na fondation likabo ya motema ya président fondateur na yango Noko Kafwa oyo agira na mokyo azali na yango akolia ye moko te apreferaka alala nzala ke bana ya ngiringiri bazala na esengo bazala ya kotonda. Après avoir kokabola biloko mokolo ya le 25 décembre oyo 2025 Père Noël Noko Kafwa apesaki esengo epai ya bana na bamabota alobi tintin lokola Noël esili le 31 décembre oyo il faut ba mama ba fete kitoko wenze na ngiringiri esalami te wenze ye kosalama na kati ya fondation likabo ya motema wape pai Noko Kafwa le président fondateur apesi sourire epai ya bamama epai ya banoko epai ya bayaya pe epai ya bapapa yo muto lula madebulosa bakaboli yango lokola leta aza te bamakala bawile na bafufu Noko Kafwa lobi bokende kofete kitoko po oyo azalaka na yango alakisaka bolingo epai ya bino yoka communication bainitiative na biso ezali mpona kobakisaka mwa eloko moke epa bato baza yango na posa parce que tolingi bato nyonso to na suka mbula baza na esengo epuis po tocontinue kosala yango toza na besoin ya basoutien ya bato oyo bango kosoutenir biso badon ya bato ata ya moke toza yango besoin. Donc continuez à nous aider pour que nous puissions à continuer nos œuvres et à continuer à aider les autres. Bible ezali koinsiste pesa na moki ozali na yango fondation likabo ya motema oyo asalaka eza mbala liboso te abande yango kala ezalaka na ba propre effort na ye s'il vous plaît na yango yo moto zali na posa ya kosala geste ya kosunga yo mbongo na oka repa ba prêtre na ba boîte de nuit komela ba champagne ba bayer baza wapi bato bakoki kosala geste awa na kati ya fondation likabo ya motema pomba la sima ba pesa Kinshasa mobimba ba pesa ba province nyonso fondation likabo ya motema soki bosali geste malamu awa population bako vivre bien boyende ezalaka bolingo ya mboka eyebanaka na mosala Noko Kafwa elongo na fondation likabo ya motema nzambe apambola bino moto akosunga yeyo meka nzambe omona ndenge opambwamo heke yo Restaurant La Line chez Violette na Belgique soki olingi olia bio kende kaka na Restaurant La Line okozala jamais déçu. Café et Resto La Ligne chez Violette, 13 avenue de Myrte, 1080 Molenbeek, Saint-Jean. Ah oui, collier kitoko na Belgique, adresse ezase moko, ezali bongo, Restaurant La Ligne chez Violette, esika boko kuta bongo, cuisine congolaise. Ozali de passage au Kiti Bruxelles, Ozana Posa, ya collier biloko ya Congo, collier bio s'il vous plaît. Ne vous trompez pas d'adresse, restaurant Ezase Moko, La Ligne chez Violette. Okokuta cuisine congolaise, Ntabana Pointe, ebongo ngulu ya kapela kute kosa basala kape koti se fime basala kape bakamundele ebongo kote bambisi yi tika na yo Thomson batumba banyengele yango matungulu kaka ndenge bozali komona ebongo kote bandunda okolia kitoko lokola bitekuteku matembele mokonza bandunda mfumbu eleka mabaku pondu alimbondo pe nsaka madeso ezalaka awa bokanisi esili na restaurant La Ligne chez Violette à part menu na bango bazalaka pe na ba plat du jour kuna okokuta lokola ngai na Thomson oyo elekisaka badi ebongo bitoyo kuna pe ezalaka babakisi lisusu plan spécial veut dire ba plan sur commande okoki kokomande mutu ntaba okoki pe kokomande ngombe ya Goma bakosalela yango avec impact pe idéologie côté ba service kututika na yo po na restaurant La Ligne chez Violette basalaka na livraison à domicile veut dire au composer kaka numéro au commander biloko ekomeli na ndaku kudia kusabalala restaurant La Ligne chez Violette
ezwami na avenue du Murto 13-10-80 na Molenbeek na Saint-Jean. Okoki pe kobenga bango na plus 32 24 47 94 12. Tope na portable na bango na plus 32 46 94 42 244. À restaurant La Ligne chez Violette, pour vous, nous décrochons la ligne. Boyende Salaka. Et Keyo! Oui! Tokene na province ya Luala bakuna epai wapi érosion et buki bandaku ya ndenge na ndenge pesi population pasi. Allo mama gouverneur Fifi Masuka. Quartier exécutif provincial ezwami na ville ya Kolwezi na province ya Lualaba. Population oyo bavandaka awa bazolela po degré érosion ekomi kolia bango bandaku okozwa idete botala bino moko ndenge ebuki bandaku epasoli avenir bandaku nyonso ezalaki pembeni awa ekena érosion bato pe babandaki kovivre pembeni awa babangi basundoli bandaku po risque ekomi makasi ezobuka na chaque jour population baleli yoka communication. Chose qu'on pense qu'on invente. Vous-même vous avez vu la réalité. C'est ça la réalité. Ça même la province du Lualaba. Et c'est partout, c'est ça. C'est ça. Donc, en soi, la province n'est pas gérée. Par contre, la province est pillée. Donc, ce qui intéresse les autorités de la place ici, et que ce soit les administrations de la place, ce sont les minéraux. Tout le monde, pendant que je vous parle, ils sont dans des carrières, en train de piller les minéraux, mais pour arranger, c'est difficile. Bakondi ya Lualaba est-ce que bozomona érosion oto bozomona te tala ndenge population ezo souffrir ngonga yango oyo nanu likambo komité botalaka érosion oyo po boye population baza na risque makasi ya kitoko te iki wi kuluna oyo ba violaki mwana mwasi ya batu kuna na commune ya Kisenso lelo nde bafungoli procès na bango. Mardi 30 décembre, ezalaki ouverture ya audience ya bakuluna na commune ya Kisenso. Tribunal militaire ya garnison ya Kinshasa Matete nde basambisaki bakuluna o bomoni. Ezalaki bongo ka ya viol pe ba misusu basambisaki bango pona vol armé. Et salamaki devant autorité municipale ya commune ya Kisenso pe batu ya ndenge na ndenge kaka ndenge bomoni population bazalaki wana pona kotala ndenge nini audience yango ezoleka. Et salamaki na terrain ya Ngomba Lutete ndenge bomoni bango boye bazwi kaka déclaration na bango pe bayoki bango suite kozala pona koyeba nini o bakoki kosala na bango. Justice sala kaka musala na yo o batu ya boye babongi kozala pembeni ya population te. Dossier oyo etikali à suivre. Iki beta longa na 500 francs ya pamba grâce ya winner loto koki pe kokoma millionnaire lobi. Nous sommes en retard. Bonjour messieurs, prenez place s'il vous plaît. Bonjour. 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 Vos billets sont déjà prêts. Votre billet économique. Merci. Votre billet économique. Merci. Ah, désolé monsieur, vous êtes en business class. Vous pouvez venir avec moi? Ouais. L'are, c'est la vie. Il y a beaucoup de gagnants. Certains sont parmi vous. Composez étoile 404 yes. Betana Jumbo avec M-Pesa. Du nouveau. Aussi avec Airtel Money. Na komina Selemba okuna na quartier Mwanantunu bakangi bakuluna oyo batungisaka population na ndenge osakana te. Ba jeune garçon oyo bomoni batandi bango boye
baza bana mabe makasi kotala ba âge na bango te soki otali bien okomona bango nyonso baza ba mineur majeur na kati na bango aza te kasi na butu bakomaka plus ke ba majeur misala oyo basalaka na butu ata kutu ba mikolo mususu bakokosala yango te bango nde batungisaka population ya quartier Monantunu na commune na Selembao bango baopera mingi na butu soki kaka ekomi butu bake kolala na mutuka moko ekufa après heure moko babimi babandi kosala ba événement na bango kokotela bato na bandaku surtout kutu bakutana na yo kaka na balabala wana nde base sauver bazwi musuni na bango bayokelaka bato mawa te s'il vous plaît bango yo moni bakangi bango na lichette na bango mais bango nyonso même moral bazowanga na lichette o alobi ya ngai te yaya na ye opa lobi yaya na ye donc bango nde bazaka boye même moral soki bayokani kaka likambo mutu moko te akobima libanda bango nyonso même moral yoka communication yanga te mokonzi nga pe nayaki ka na mutuka ya na bango ebisingaka atiaki lichette nayebi nanga te nakela na église 4 nayinalamusa bango tobima naya boye bakuta na biso nalamusa bango bakangi biso moto tosepela biso katolaka libwana bafeti kaka ozomona bango banda me na butu bakomaka milai plus keke koleka komanda ya ville tobandi mosala se ordre ya bakonzi tobandi mosala 23h jusqu'à 2h45 minutes nde toye kokuta bacivike oyo tokuti bango na mutuka ekufa tobandi olanda bakuluna moko bo bakimi na tali na mutuka eza DC7 moko ekufa toshe na kati boye naye komona lichette oyo ya bana oyo da bazobake machete eza ya kingani machete eza ya kingani eza nere bango bazala bongo tala surtout période oyo tokomi ya bafete ezalaka na bainsécurité makasi la police ezokontinue kosala mosala na yango kitoko oyo etikali mosala justice soki mpe la police ekangi boye bosungaka bango bakendaka ti na suka po basurveille rigueur à loi po lobi bazongela lisusu te po prison ezalaka centre ya rééducation kasi soki bino bozoédike bango te yango wana bazozongaka mpo na kokontinue kosala lisusu bato mabe boye eza kitoko ata moke te. Célébration, il y a 7e anniversaire, il y a Saglotis Corporation et les cas qui avec impact pays idéologie. Sale nyola pina na commune ya Gombe yango nde ezalaki cadre choisi pour la célébration ya 7e anniversaire ya Sangloti Corporation Sal oyo kumba makabongo et pas ya Monsieur Salem Antipas. Bondi melanga ike na même occasion basalaki bongo lancement ya plateforme ya commerce en ligne pe ya livraison na kombo ya Agizando. Kasi esengeli koyebake nyonso ebandaki bongo na hymne national suivi na mo ya bienvenue nsima na yango bayaki koleka na mo ya circonstance pe basalaki bongo présentation ya Sangloti Corporation Sal avec partenaire idéologie bayaki pe lisusu kosala présentation ya initiative et bongo présentation ya Gizando na banje na yango jamais rata et salemaki avec partenaire idéologie kaka nde bozali komona bokanisi esili tata coupure ya riban symbolique eye kosalema na ambiance ya kosakana te ebongo signature ya livre d'or yango nde eyaki bongo kosanctionne cérémonie tosepeli makasi na invitation oyo tozwi pas Saglotis Corporation, ok? Aza partenaire na biso ya depuis kala en termes de services financiers, il y a banque. En tout cas, tu peux essayer plein succès, surtout na mwana sika wa botami ya Gizando. J'espère que eza bien pour na c'est-à-dire que eza bien pour na mboka na biso, emploi ko salama, marambe bele ya malamu ko salama. En tout cas, plein succès na ye.
En vérité, je vous le dis, à Gizando, et y a bongo ko faciliter vente en ligne et surtout pour la sécurité, pour livraison, awa, rapidité, ezali, na dengue ya kosakanate. Bobu kanate, bo sala bango confiance, pour les loyo, commerce, et kosalema kitoko yo wapi avec un pacte na idéologie. Longonya na monsieur le DG Salem Antipas pour une initiative kitoko oyo ezali ko valoriser pe ko développer RDC oyo ezali mboka na biso. Et normal. Heke yo. Oui. Message de vœux, il y a Caisse nationale de sécurité sociale, il y a agent public, il y a l'État, c'est ça, bon dimenangai, oyo, ba souhaité, ba vena, bango ya kitoko, ya esengo, et pas ya mokonzi mboka Félix Antoine na Tshisekedi Tshilombo. En l'aube, il y a né 2026, NDC-SAP. En l'aube, il y a né 2026, NDC-SAP. En l'aube, il y a né 2026, NDC-SAP. Bazali bongo ko saluer, bilan il y a né oyo, et outi ko se la peau, nyan se salami kitoko, na leadership pe détermination ya mokonzi mboka Félix Antoine na Tshisekedi Tshilombo oyo azali nango ya ko bâtir République démocratique du Congo ya malamu surtout côté social ya ko sambate nyonso wana na grâce pe vision ya fachi ndenge bakino ba mesana ko benga oyo ezali bongo basé surtout na ba réforme historique nyonso ezali bongo concrétisé pona ko luka ko pesa image valeur ya kitoko surtout intégrité ya ba force ya défense pe sécurité na intégration effective ya ba soldats pe ya ba policier na régime ya sécurité sociale pe surtout bondi melanga annonce ya doublement ya rémunération oyo esali kitoko yo wapi Sensap fidèle na ba orientation nyonso ezali ko salema nde azali ko travailler makasi pona ko s'engager pe surtout rigueur na likambetali ba réforme sur l'ensemble ya territoire national na yango esengeli ko yeba ka l'approche ya année 2026 de direction générale pe na ensemble ya ba personnel ya Sensap ba présenter bongo ba vœu le plus sincère na ya succès surtout ezangate et pas ya mokonzi mboka Félix Antoine na Tshisekedi Tshilombo fachi béton nzambe abatela apambola surtout dans l'accomplissement de votre noble mission. Léopard est qualifié pour la 8e de finale Bolanda résumé oyo. Léopard ya République démocratique du Congo bondi melanga li solo ya calcul abu opia. Oh, tension nga bandaka bozoto la matina mungu pembeni. Yi, wana kutu bosana donc. Quand tu n'as biso oya ya mndele, alobi makamnyo sana bosana donc ko gagner na ko gagner. Victoire ya ba Léopard face ya Botswana 3-0 oyo. Et puis si ba Léopard makasi ya kokende bongo 8e de finale. Première mi-temps bandaka bandi match kitoko yo wapi Léopard. Il ne touche qu'à le quoi Paris Saint-Germain na Vita Club nde babetaka. Touche à Liboso, apesi, Yami Balé, apesi. Contre-attaque bondi melanga fenta mouvement. Gaël Kakuta, maman na passe ya talonnade. Joueur babenga kambuku très éveillé ya tindi kanguti na kata filet waso bien kota kate koti. Ba supporter bagangi. Bokanisa esili tente match ezali ko continuer contre-attaque mususu mais chaque elia fait ta ko to tombola ballon mukuse boye nzoka défenseur na bango boye mayuya alandeli ballon tina mukokoli asimbiango na liboko ya batu bagangi touche abita linga cha matata boye abosani ba supporter wana batala match na 20 ba ebise papa kendo tala var akona Kinshasa za la raté a resambwa abita ke kunabi pas question de discuter pipon penalty. Gaël Kakuta tombola yango encore gauche atindi kango Messi kuta kosa deuxième bien kota kate ekoti ba supporter bagangi. Gaël Kakuta lakisa bango démonstration ko samba te 3e bengingo ba supporter batelemi bagangi partout ya mokili mobimba na ba bazalaki na mboka bapaya balakisi ke bazo soutenir Léopard. Boyende zalaka li celui à Léopard. Pona bato ba mesana attention au calcul photos de l'équipe ana gagné te biso 3+1 to longola kona wana ko tu bosana Léopard ndeto kende boy tina mkokoli kupana eko ya Kinshasa heke yo Lumumba oya supporter congolais azosala succès na ndenga osakana te surtout na ba réseaux sociaux.
bondi melanga ke kano ndenge ezobetama Léopard azopesa bato bilengi ya ngelingeli mais ezaka ba joueur te botuna nga lisusu nini ba supporters ya Léopard cette fois-ci balobi lokola bocheka kan na décembre tokolakisa bino ke atomela chichampa masanga lungwila agene na lotoko nzoka baya ya kotoyo motivation de motivation parmi ba supporters oyo bazo travailler bateki image ya République démocratique du Congo ambiance nde ambiance balobeli bango kote nyonso talelanga ndeko oyo bie Zwena Lisa Lova mo pena bimisa pena face à Patrice Emery Lumumba surtout to bakangaki na boîte ba okite telelongi tala koto bakokana makasi surtout kota litokolo na coiffure na modèle bakateli na longi makasi osanti pena ke o ndeleki ya Patrice Emery Lumumba nzoka kombo na ya malonge ezali Mese Michael Kuka ye aza artiste kolata etelemeli textuellement le roi monument ya Patrice Emery Lumumba o échangeur ye sengwezani ni botunanga ye soki ka match bandi alobaka ta kangisa équipe mbimba kanda azwi loboko na ye atomboli ata bochebi ya orge bino nyonso bogangi ya kita de bokote ata bochebi bino nyonso bogangi ya kita de bokote ata albita siffle match ata albita pese carton équipe mobimba bino nyonso bogangi botomboki ye kutu akotanda loboko na ye wana plus de 90 minutes dans ce babakisi na temps additionnel. Participation à la Coupe d'Afrique et le besi batu ya kosakana te. Na ba presse internationale. Ba ke ko luka eti ko tenyo sa fanda ka bepse papa. Makambo sa les alande ninyo. Ozuli boko peno tanya on tam lai o capacité. Na feste ndo lata ko bi ko bi malwa Lumumba. Na bi malwa Lumumba. Wane ro national na biso to lele ki toko yo wapi, mafuto yo wapi. Soki tembe. Kyo tuna batakel bolt. Ya solo bondi melangai. Oh ye la kisike. Kangale soka temo lende. Côté non ça kendaka et simaka mais Coupe d'Afrique oh ya solo victoire on est au zwango aéroport wana ko tonda na balumumba batu nyonso ba ya wana kutu ba marocain mususu ba bandida ko imiter tel quoi Joe mais ye Lumumba mndele bwazala te tel Lumumba ye heke yo nde to clôturer quelle boule ya année 2025 ngana mino to kutani na 2026 Sikana profiter na occasion oyo pour nous souhaiter heureux anniversaire na papa fidèle Komba Motema Mangani. Ya mama Lina Maboso na souhaiter sous joyeux anniversaire na mama Paola Ndabuzi, maman Abota Raissa Imongo.